Ce soir, on va bouger. Ce soir, on va danser. Ce soir, on va bouger. Ce soir. Tika bana basepela, musique ya bana mboka. Tika bana basepela, musique ya bana mboka. Mwana ketundaka naza kobela tiber moki ya Kongo suka. Na butwa lelo bana mboka moto na se, na butwa lelo bajene nyonso ya Kongo, nazomi patala matwa panga nalata alolo alolo alolo. Gaz Fabulous. Nayebi ye te. Moto atika rumba na défaut. Non, je connais pas. Sérieux? Bah, je te dis ça. Ah bon? Ah ben. Nalakisa osona, eh? Non, c'est pas important olakisanga. So olakisanga seke na koyebe sikoyo. Gaz Fabulous. Nayebi ye te. Moto atika rumba na défaut. Non, je connais pas. Sérieux? Bah, je te dis ça. Ah bon? Ah ben. Nalakisa osona, eh? Non, c'est pas important olakisanga. So olakisanga seke na koyebe sikoyo. Ah ben oui, so olakisanga seke na Présentation bien. koyebe. MS olobi ke oza bato ya liboso oyo boya na coupé décalé. Voilà, bato ya liboso oyo Afrobeat. Afrobeat. Voilà. Bato ya liboso oyo mpe boye na rap, non? Na rap, wa. Na Kinshasa. Wa. Ok. Bimo Bibi. Donc bango nde babanda. Mais moi, je parle par rapport au style. Ok, bango banda obeta style nini? Yo banda obeta Bango, style? Rokibi azobeta un peu kimboka quoi. Donc en tout cas, bravo et courage. Bon, continuer kaka bongo, ezala très bien quoi. Ouais, merci ndeko. Toyambi yo, bato bazolanda biso, c'est la première fois olenga na Elengi ya Congo. Soki okokoyebisa bango, se présenter, oza nani, osalaka miziki nini? Donc voilà, là c'est votre artiste humble serviteur pour le EMS. Donc MS, donc bato bayebi na Congo. Donc je suis le premier oyo a renouveler coupé décalé na Congo. Donc en fait, je suis le père des coupés décalés à Congo lelo. Donc ça fait un bail quand on avait commencé ça. Donc tant coupé décalé ezalaki nanu te. Bon, moi même si na ba insert clip na biso ce soir qu'on avait fait. Donc voilà quoi. Et donc je suis le rappeur na Kinshasa, partout bato baolanda nga bayebi. Donc là vous parlez avec bootala boolanda MS quoi. Soki nalandi présentation na yo bien, MS olobi ke oza bato ya liboso oyo boya na coupé décalé. Voilà, bato ya liboso oyo Afrobeat. Afrobeat. Voilà. Bato ya liboso oyo mpe boye na rap, non? Na rap, wa. Na Kinshasa. Wa. Ok, tozo maîtriser mpe mwa monde wana mwa moke. MS, est ce que lelo okoloba nini mpona bandeko oyo biso toyebaka liboso kala? Peut-être tokozongisa bato oyo babanda kolanda monde wana, barap, bosala ndeti so nini na batemps wana? Parce que na kotangela mpe bakombo bato oyo yo ntango olobi ke bino boya bato ya liboso, me ngai nayebi bato bazalaka mpe na kotanga bakombo. Eloko nini yo osalaka batemps wana oyo tokoki kokanisa? Ce soir ebinisa bato tu, bato bapo moto bazwa idée osala afrobeat. Idée afrobeat euta na ce soir. Ce soir. Voilà, euta na ce soir. Donc bato na butwa lelo bana Congo, faut danser ce soir, alolo alolo alolo. Donc voilà quoi. Est ce que batemps wana biso oyebi batemps wana? Nayebi ke bafatima bazalaka, bafatima nga na baloba, nayebi bafatima, bandeko na biso mosusu banda kobeta eza bayaki mo ebele ya bakombo ekenda. Dans ce temps-là, c'était Fatima, comme tu viens de dire, Camélia. Camélia Mokonzi. Voilà, c'est ça, yango wana Camélia Mokonzi. Baoutakin, Baoutakin. Lexis Legal, Lexis Marchand Legal. Dixon, Pachabay, NMB, donc il y en avait plein. Maintenant, parmi bato wana tout, donc so bato baoyoka comprendre, donc leader ya mboka. Donc basérie wana, et puis je sais que na comprendre que bato tout esi bakufa na wana balala. Et maintenant moi je nazozongisa baaffaire, nazwa mwa bamakambo manger sikoyo quoi. Mais bata wana, ntango toyebaka bapacha, toyebaka badixon, toyebaka bakms wana, mais bato mosusu mpe basi bakoyeba te. Mais ntango ozoloba ke bino yo motu boza bato ya numéro 1, bokotisa makambo wana, bato bakotelemela yango. Non, bato bakotelemela oyo ayebi te, c'est ce que je suis en train de dire. Ntango otangi badixon, bapacha, barokibi mobidi, donc motu na moto. Général Feng. Voilà, moto na moto azalaki mpe na style na ye ya musique abanda kosala. Donc afrobeat, donc moto ya liboso asala afrobeat, c'est moi. Sikoyo bino, yo ndeti na ba Rokibi, General Fink, bana ya liboso na monde yango? Non, bango, hein, bango barokibi, babebson de la rue, barokibi mobidi, donc bango nde babanda, mais moi je parle par rapport au style. Ok, bango banda obeta style nini? Yo banda obeta style? Rokibi azobeta un peu kimboka quoi, donc un peu l'originalité, un peu trop de kimboka. Et quand tu prends par exemple ozwi ba Bautaki. Bautaki, donc et bango yango Roki, non, bautaki, bango un peu kimboka. Quand tu prends Fatima, Fatima nayebi te so asaka style là, je sais pas. Quand tu prends par exemple Bango banda osala ezalaki rap, non? Nayebi te, voilà, neti soki bafatima, balexis là, bastyle na bango, je comprends pas trop bien. Mais soki neti ba NMB, baosala un peu bakimboka mpe lisusu, tu vois. Quand tu prends neti comment je peux dire encore, masala yango nani, Oliver Man, tu vois. Ah, donc bango baosala un peu reggae et tout, donc c'est un peu ça, voilà. Sikoyo ntango ozomona monde ya bino yango lelo ya rap na Kinshasa kuna, ozomona yango ezokende ndenge? Mpo bata wana ya bino, opesa explication, tomona barappeur alaki ebele, tomona barokibi, badixon, tomona balexix légal, tomona bazalaki tellement ebele, bafatima. Mais sikoyo toyebi te baza mpenza lisusu te. Komona temps wana na temps oyo, différence nini ezosala ke temps oyo barappeur bazozala mpenza lisusu te? Non, barappeur bazozala, il y en a plein. Peut-être solanda monde yango na Congo vraiment. Mais et j'espère qu'il y a des talents oyo ezobotama, et puis bastyle du jour au lendemain. Sauf que rap na Congo komo obetaka eloko moko kende biso tozalaki avant. Omona ke ntango otala, otali Lexis aa na ndenge na orappeler, otali bautaki baa na ndenge na bango. Quand tu me prends na ndenge nango, ozwi Oliver, osenti badiversité ya bastyle. Mais sikoyo lelo rap ya Congo ekomaka eloko moko, donc bato tu baobeta, mais bazobeta kaka presque eloko moko, vous comprenez? Ouais. Donc bazobeta presque oyo abeti oyo na oyo abeti oyo, donc baobetaka style moko, mais baochange un peu bamaloba et tout. Donc vous comprenez, aujourd'hui c'est différent. Mais bato oyo ngai nazo apprécier, oyo nazwaka peut-être temps mpe ya kotala mwana mpe na bajeune oyo bazo évoluer lelo, quand tu prends le jeune de un père. Un père, ok. Voilà, en tout cas en tout cas baza na mwa action na bango na style na bango. Particularité mo. Voilà, baza mpe na particularité na bango par rapport ya bajeune mosusu, bajeune mosusu. Donc ils font presque de la même chose, ils font presque de la même chose, quoi. Sikoyo soki omoni moto lokola Gaz, nayebi te soki aza monde na bino, Gaz Mawete, omoni lokola Fabulous, bango mibale baza na rythme moko te? Non, je connais pas Fabulous, je connais Gaz. Moi, donc Gaz, il fait un peu de la R&B, quoi. Sikoyo ntango yo olobi ke olobi barappeur bazali, sikoyo na Kine kuna na minute oyo, barappeur nini oyebi na Kine? Je connais qu'un père. Un père se baza lisusu te. Yango na biso ke non, ata na bino bozalaki ebele. Non, ben, je pense pas que bakozala lisusu te, baza na bango, mais c'est que moi, nga Donc to ba ampleur quoi, ampleur eza te nde ezalaki liboso. Bato nayebi, ce sont des gens d'un père que je les suis. En tout cas, félicitations, qui fait bien leur travail, quoi. Bo Fabulous nde oyebi te? Nayebi ye. Gaz, Fabulous? Nayebi ye te. Moto atika rumba na défaut? Non, je connais pas. Sérieux? Bah, je te dis ça. Ah bon? Ah ben. Nalakisa so na ye. Non, c'est pas important olakisa nga. So olakisi nga, seke na koyeba sikoyo. Ah ben oui, so olakisi nga, seke na koyeba ye nde. Bosiko Gaz Mawete abeta style nini? Mais je t'ai répondu, non, je dis Gaz, il fait un peu de l'R&B. R&B, ok. Voilà. Il fait un peu de l'R&B, mais hein, rumbalisant un peu, quoi. Type Fally, ndenge mais comme ça, un peu batik, mon chant, voilà. Mais apparemment série na bino wana, bokoli na bino mpe te, bozala bino nano boye na monde wana jeune, c'est que bandaki yango mokie. Ok, voilà. Tellement mokie, mais du coup boye nayebi te so bolukaka kaka poto, ntango ye poto mbama ka okati na otiki na. Bon, eza omoni, comme je vais dire, bapoto, bato ebele baloba eza cimetière, non? Mais eza cimetière, mais deux fois il y a beaucoup de raisons. So moto akomona poto, moso omona tie mwa pause moko boye, peut-être après. Neti moi, il y avait des raisons oyo moso nakei pause, mais maintenant là, comme je vous dis, donc toza na yo, oye koassister. Ouais, naye koassister na tournage na yo ya clip, tosola yango, tosola yango. Donc maintenant on est revenu, quoi. Sikoyo eloko nini esaliki obunga ta molai? Mpo bato baotala oyo bayebi monde na bino na baokamwa, baotuna kutu azalaka kaka. Ah ben oui, hein, ah ben oui. Azalaka kaka, bato ebele baokamwa azalaka kaka. Okoloba bato wana nini oyo bamona bino kala? Oyo otika bango mpe na baposa, parce que batana mpena nayebake ntango bobenga sera, nayebake basera bajanspile, bajanspile, bato baokita mpenza bagondo ti awa, ocomprendre? Donc pour leur dire seulement, donc il y a beaucoup de raisons où ça là quand même sous que topemi. Topemaka, eza na baraison ebele. Mais kopema omeli fort na kopema. Ah, ça c'est pas grave, kopema, bato bayebi pourquoi topemaki et puis tant toye soki eza pour ne rien lâcher, quoi. Est-ce que c'est vrai babi ke na banda Gato Bivens abongwana na ebimani na monde wana, bino mpe? Là, c'est trop loin. Quand tu parles de Gato, c'est trop loin. Gato, ce qu'il faisait, c'était trop loin par rapport à nous, ce qu'on avait fait. Donc, voilà quoi. Mais biso, rap ezali. Comme je t'ai dit, na le monde a rap évolué. Ils ont évolué. Puis toujours, je t'ai dit, non, natangeli ba frère na ngai ya impère, tu comprends? Notangera moko. Te, yango nde nayebi. Yango nayebi soki eza ya kolala, eza. Non, mais bamisusu mpo on dirait baali, mais oyo ngai nayebi pour l'instant, c'est ça, puisque je suis pas aussi à Kin, tu vois, non? Quand j'étais à Kin, ngai nayeba yeba moi. Sikoyo eloko nini esali ke obunga boye, obetaka lisusu te? Nayebisi yo. Oyebisi ngai te, oyebisi ngai te, okimi question wana, okendaki nango boye. Eloko nini esalaki obetaka lisusu te, ni son, opesaka ata mouvement moko te, obunga kaka banda boya Poto? Bon, yango na babi eza ba raison moko un peu privé. Un peu privé, donc c'est pas à dire à la télé, c'est pas dévoiler ça à la télé, ce sont mes raisons particulières. Mais d'ici là, vous allez comprendre. Donc si tozongi quoi, annonce eza kaka ke esi nazongi. Donc MS esi aye, boza calme, bon sentir, nous on vient avec des styles, on vient juste innover. Bon, oyoka so style oyo toye nango, bon comprendre, bon découvrir, puisque nous on vient, quand on vient, on apporte juste quelque chose de nouveau, quoi. Bon comprendre ba nouveau toye nango. Voilà. Merci bandeko nyonso bolanda biso na Elengi ya Congo. J'espère tobalancele bino video oyo aza na préparation ya baclip. Après tozonga, tomeka kosoane par rapport ya son oyo azobimisela biso. Voilà, merci. Bauti kolanda image oyo ezolakisa keno préparation ya opus oyo ndeko na biso azobimisa. Titre yango eza nini? Yoka Soni. Yoka Soni, Yoka Soni. Oyembeli banani Yoka Soni? Nayembeli tout le monde ayoka soni par rapport à makambo mabe oyo asalaka. Toyi kuna kati oyembi. Obengi ndeko no na poto, komosalisa ya misala moko boyakosala te, yoka soni. Donc oyembi réalité, makambo ezoleka na poto. Mosu abengisi ndeko na ye na mikili, akomi na poto awa. Ok, ndeko na ye mpe faut aluka vie na ye. Obengisi ye, oui, osali eloko moko bien, obengisi aye na poto, ocomprendre? Parce que yo okomisi ye na poto, komi obuleki, akomi boyi na yo. Okende obula, otiki ye na bana na yo. Okende obula, il faut yaka ezolo bana na classe, asakolo basana selo bamakambo moko. Ok, lui aussi, il a ses démarches, il doit faire. Il faut ça, ba démarche administrative. Mais toi, tu veux pas qu'il fasse ses démarches, olika aya alandela bamakambo na wana, esprit mabe, tu comprends? Aye, c'est bon, comme na poto, mais lakisa ye chemin, epasa bamakambo nasala vie na ye. Eza différent, ezali ke différence ezali kobengisi moto moko boye aya koma boyi na yo, na moto moko obengisi ye mpo aider ye. Quand tu appelles quelqu'un en Europe, eza mpo aider ye évoluer na vie. Mais sikoyo yo soki okanga ya koma neti boyi no, akoma société privée là. Est ce que nzembo obwakeli motu te, yo moko oleki na vie wana, batorturaki yo ntango oyaki poto, ou bien eza kaka oyembi kaka mpo eza yango réalité? Ben, nayembi kaka mpo eza réalité, puisque baparti eza ebele. Parce que oyembi mpe ya réalité. Non, oyembi mpe ya réalité oyo ezoleka na poto oyo. Ta mosusu bandeko mosusu bakokodénonce yango te, bakoyemba yango te, eza bien te. Mais osenga bato nyonso tu, soki ebimi, bomekola na nzembo oyo, eza très important. Omonaki non, bamélodie ya kitoko ya na kati. Tolobi papa yo omona moto moko, il est tellement grand, azolinga kaka bapetit mwa mike. Yo yaya mo na quartier, oza ovanda na quartier, omoni bandeko baleki no kokola, ka petit abimi mwa système banini directement. Okoma obete machine. Mais buli nini wana? Yokaka mpe soni. Yokaka mpe soni, komona yokaka mpe soni, babi yokaka mpe soni. Papa mwana abimi ne kaka mokie, kaka bantene kaka ebimi boye, okobetele bamachine. Yo mama moko boye, banini, omona kaka jeune na bato aoleka, okoma olingela ye babuli. Yo mare, olandaka kaka bapetit, yokaka soni. Babi yokaka soni, ebimaka. Ça sort bientôt, ça sort début février, donc ça va sortir déjà. Début février, osali kaka opisi moko? Il y a des chansons. Il y a des chansons. Voilà. Toyebi te, okoyebi nanu mpenza tozwi date exacte te. J'espère bato balanda biso kaka na elengi ya Congo. Soki date eye, tokoannonce bango mpona album ekebima. Ngai na kosepela mingi bato bazela ntango ekebima, tokozonga lisusu mpo tomeka kosolola par rapport ya nini oyo ezalaki. Juste tolakisa kaka kino ozali eloko ya sika, yango ezobima nde ezolakisa na terrain. Na kosengela bino bokonsome yango, parce que maloba ya na kati kuna, bokopesanga raison, bokopesanga raison. Nayebi te okoloba nini na bato balandi biso na elengi ya Congo. Donc, s'il vous plaît, bilan akomi okota. Po ya émission, opesa mpe message oyo bato bazozela mpe album, bazozela opisi na yo quoi, c'est ça. Nayebi te soki oloba nini elengi ya Congo. Donc artiste na bino oyo MS, bino tout oyo bolingaka la bonne musique, son ezobima, boconsommer yango, bolanda mate eza na kati. À part mate, on est venu encore avec le style, po biso toyaka na style, kosentir style eza na kati, eza un peu différent. Boyoka style, bokoyoka makambo ndenge ekende. Donc en tout cas, vous ne seriez pas dessus, on va pas vous décevoir. Toyembeli bacouche nyonso, toyembeli bato tout les couches, on a touché sur toutes les couches. Bokoyoka, bokosepela. Et puis le clip, on a fait le clip de qualité. Donc bozala kaka connecté na elengi ya Congo. Donc bokosepela vraiment quoi. Donc rien à dire quoi. Rien à dire, on est là, on est de retour. Donc bientôt, vous allez sepela quoi. Vous allez sepela. MS, nayebi te, yo bokano mabanga te? Bah oui, bamabanga. Pour tout le monde qui est en train de nous soutenir, hein. Tout le monde qui est en train de nous soutenir. Donc une dédicace spéciale à Champion Golé, le roi Kao. Je salue mon frère Guylain Ngansebe, hein, donc je salue ah là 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 là. J'espère ozala bato. Bato baza tellement trop. Bakimi na motu. Non, bakimi na motu, tu vois. Toto Jamila, Toto Jamila, tu vois. Donc Claudine Kinoa, hein? Donc il y en a tellement plein. Si on a boit qui vient tout aussi la tête. Écran GL, Noël Awende. Misu baza mpe l'album. Donc baza un album boyoka, ça vaut pas la peine aussi ça. À Kinshasa, je vois passer célébro mon pasteur Guy Wassala Abanda. Alléluia. Donc vous êtes là nombreux, Manassé Mpoy en Afrique du Sud. Ensemble. Merci. Elengi ya Congo TV ezalaki ya bino Tedis Tosaolia. Merci, nayebi ki bozalaki ebele ya kolanda. Ba commentaire na bino esala biso bien. Na ya kofinga. Na nyonso, parce que tomesana na kofinga yango, mais mingi mingi toya na 2021, tomeka kochanger. Nzambe alingi bongo te. Ezalaki ya bino T10 na Elengi ya Congo TV. J'espère que boza bien, botikala mpe malamu. Mbala nsima tozongisa ndeko. Merci. Tomeka kolanda video na ye ya continuité ya baclip. Ce soir, on va bouger. Ce soir, on va danser. Ce soir, on va bouger. Ce soir, tika bana basepela, musique ya bana mboka. Tika bana basepela, musique ya bana mboka. Mwana ketundaka naza kobela tiber moki ya Kongo suka. Na butwa lelo bana mboka mboto na se, na butwa lelo bajene nyonso ya Kongo, nazomi patalanga twapanga nalata alolo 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 alolo. Na butwa lelo bana Kongo mboto na se, nazomi patalanga twapanga nalata alolo alolo alolo. Wata vibra vibra wata, omoni ndenge tokwi yo te, tema yakangi yo na maboko, okokende wapi moninga suka? On danse, on bouge. Ce soir là, personne ne reste assis, yo. Tout le monde dans la cadence, on prend qu'elle. On bouge au rythme, quoi ça, comment, ça, cadence. Azosenga bino bos'abonner massivement na Global TV, Global TV ya ye moko Trésor Trésege quoi. Global TV depuis Moscou. Yo oyebi kaka mboka Kim Jong azala na Kremlin kwa na betise te. Global TV depuis Kremlin, tout et tout, tozala kuna na Russie avant Cristiano azala kuna na Messi, Kim Jong bazalaki wana na Kremlin quoi. Abonnez-vous massivement na site kitoko Global TV. Eloba nango Roi Pelé Mointayan, vous abonnez-vous, allez, s'abonnez-vous massivement. Soyez connectés.